na bande konyonso balanda kapo Congo Mag magazine nabino obolinga kamingi to matali susu ensemble nabino na avion ya information ya mokolo ya lelo. Et c'est là qui est événement pour la baie force sociale et politique qui est marche ya mokolo ya lelo le 13 après qu'aux autorisation na hôtel de ville na gouverneur Gentiline Ngobila babimaki mokolo ya lelo mais batali sa ki biso na ngambo mosusu bande ko union sacré balobaki ke bakosa la plainte bino mokobotala ndenge nini marche oyo ba mobilisaki na se ya mbula oyo betamaki mokolo ya lelo. Rendez-vous respecté malgré vous makasi oyenoki na tongo ya samedi ya lelo na boye kaka ndenge balakaki kotambola FCC ya Raïs Kabila Kabange lamuka ya Fayulu Muzitu KLCC pe Mila Pro bazalaki na nzela pona koloba non na bureau kadima non na ram pe non na souffrance ya population congolaise. Point de départ pour la FCC à Raïs Kabila Kabange et Zalaki n'a rompé Mola na commune ya Bandalungwa Naboye tokokaki komo na ba figure emblématique ya FCC na marche oyo ndakisa Emmanuel Ramazani Shadari Obe Minaku Bruno Tshibala pe basusu animation Zalaki makasi kaka ndenge bokoki komo na bilili. Nzela, bazalaki koyemba banzembo lolenge pona bango, ya kosala pression na pouvoir en place pona bien-être ya population. Ndenge moko pe na lamuka, KLCC pe Mila Pro oyo bayebaki bongo na kobanda marche na bango na super lemba, nzela bazalaki encourager na population sombele su kabisanga, ezalaki bongo na stade Tata Raphael epai wapi, Emmanuel Ramazan Shadari elongo na Raymond Tshibanda, basololaki na population. Boye etalisi ete moto moko te azali na monopole ya population po makambo esalemi awa etalisi ete 2023 ekozala nde somo bosengeli koyeba ete nyonso eleki na kimia kaka ndenge bokoki komona na bilili longoni ya mpona police ville province ya Kinshasa oyo ekumbamaki na général Silvano Kasongo Kitenge mpona mosala malamu pamba te sécurité ya population ezalaki correctement assuré kobanana ebandeli kino na suka ya mars boye nde ezalaka avanson seulement polobi ekoleka lelo. Pendant que marche ezalaki kosalema baleza kote ndenge tobengaka ezangaki te po Congo Mag esali arrêt sur image na ngambu ya population ya lemba ngaba pe makala na mbonga fula coup d'envoi na bango po na marche esalemaki na super lemba epai ya mwana mboka lisanga bonganga. Marche bandaki na ambiance ya makasi ba groupe ya fanfare na pointe na loyembo ya population. Tango bakomaki na croisement ya baveni Kianza na université ba telemaki mwa ndambu mpona kozela batu misusu oyo bautaki ropwenga ba baya basangana pour ke basi manzela destination na bango Stade Tata Raphael botala ndenge bayeki na vuya nyonso. Ba militant topé population misusu bango batambolaki na mapa na maboko pe na munoko na bango babandai koloba boye. Na croisement ya avenue Victoire Université bakataki panneau publicitaire oyo ezalaki na elongi ya honorable Jean-Marie Lukulasi botala ndenge jeune oyo atieli yango volonté aza kogrimpe ondire kaka moto azomata nzete ya mbila kopusana na bango kaka mukie bakutani lisusu na foto ya Cardinal Ambongo wana nde ekomaki probleme mpo babandaki nde kosala losambo. Yemo, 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 yemo.
batu oyo bautaki komini ya Bandalungwa. Bumbu pe ngiringiri, bango na nzela banyoko laki nde ba wewa. Po izalaki soki bakutai na wewa. Il faut basala yeka kaseni. Bota la nenge basali wewa oyo. Woso. Kokoya na ye batika kiyete ba misusu. Ba bandi nde kochaye maboko na poche. Bota la nenge bazo mise mbongo. Mwana na mwana abendani. Na bokutani ya Emmanuel Shadari na lisanga bonganga na tata Raphael. Population esengaki bango bakende inde ti na palais du peuple po na ko déposer memo ya marche oyo kasi kokoma na bango na ponga bi bakutana kina barrière ya la police bondi melanga ye koma kindongo mbala moko affrontement bandaki population bandaki ko mama banga na ndenge ya sécurité la police pe batali babi il faut kaka babeta gaz lacrymogène pour que ba disperser batu nyoso awa ekipa ki lisusu te ezala cadre. Oba militant, mwana na mwana, zawinda. Oyo kutu na seya koki mama banga, bota la nenge menga itangie awa. Ota mwana, ito mwana kote, tala makina. Mabanga, tayo koko, pabili kongole, ako mwana na mwana ete. Kasi na ngambu ya ba militant, kanda na bango ya kinde kosuka na ba parabriza batu nyonso, oyo bakutane na honda nzela, pona kande ya la police mutu ka oyo nde kwela ki libabe loko les ala ki ne longia chef de l'état bota la ndenge ba bondi yango na ndenge ya osakana kuya ba moni ici ya président de la République na sima ba sa c'était na mutu kananga ilongo la personne abali babali ko peta mabanga so tali milangi so na so ayo na ngwa sikolo ko pesa kaka conseil na ba militaire ba parti politique ya mboka na biso tango bozo sala manche pacifique pardon boti kakana nuko pié topé ko sala ba dega soki botambolika ka maleme malembe ndenge basengaki na bino ikuzala malamu po ata bopandi ba biloko ba batuana ezate bangonde bazo sala mabe topé bangonde bazana na pouvoir ya boye vraiment ezali kitoko te pomba la simaso ki bosengi ba boye koma o bakundi ba boyaki boité. Bakter politique pe nanga mola bango batikala ki simate koye ba lolenge ba mobiliza ki mokolo alelo ba communiquer ki na micro ya pro Congo mag. Alandi bela ya basango na ba pasteur ndenge mokonzi président Martin Fayulu asenga ki tosa la bloc. Le player a telemi. Po aloba non, kayim se ni politiser. Non. À la dérive dictatoriale de M. Félix Tshisekedi. Non à la toucherie électorale en gestation. Non, non à toutes sortes d'injustices sociales. Mais hello, population parce qu'ils ont raison. Ce qu'on dit, c'est qu'on a dit que parce qu'ils ont compris que l'UDPS a fait 38 ans ma décision populiste. RAM, décision populiste. Gratuité enseignement, décision populiste. Bah, tu vas là. Et là, qui c'est que ils ont des volontés à peuple et s'exprimer. Et il y a une société civile pour que le peuple puisse répondre massivement. Si on a un peu de temps, on a un peu de temps. Et nous avons pris l'engagement. Il y a pour qu'un motor soit à besoin des autres. Donc, il y a la police. Aujourd'hui, la présence est à FARDC. Et concernant la ligne, le FARDC fait qu'il y en a un. Population penanga monaye alobi akotika la simate na mikro ya pro Congo yepe fallait kaka loba botamboli pona nini bandeko balobi bandeko ya pepe de tango ba ye fa ina biso asaba ya la mise se asaba yo ba boli poko ba ngwa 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 ba Les gens mort comme côté que terroriser le peuple à qui nous envahir. Non, parlons de la vérité. Ils sont des matités. Est-ce qu'on en parle du peuple? Parlez du peuple, les amis, parlez de la situation.
qui ce soit, nous avons raison. Bato babengi ce qui marche oyo ezalaki bongo milapo na KLCC na ngambo na bango batikalaki sima te boka ndenge nini batiki maloba na déclaration oyo marché tokomi na suka ezali expression tokokoma mukanda oyo babengi memorandum oyo tokotika na bakambi ya mboka po bayeba ya solo solo tina nini oyo biso peuple congolais lelo lokola mutu mboko basangani bona ko loba na baye bazokamba biso likambo moko nde na memorandum eye elobami boye pe etindami na president ya assemblée nationale mpona koloba na ye ete mboka ezali mabe mboka ezali mabe koleka pasi eleki wuto mibu oyo nyonso tozali kokende tokanisaki ete na alternance oyo na pouvoir na likolo kimia ekokota bondeko ekomata mpe demokrasi ekokoba kasi tomoni ete na oyo signe ya liboso ezali ya kotia ekipe ya seni en place elakisi deja pokoso basali ekipe oyo esengeli te oyo etosi mibeko na biso te na yango batata ya makambi ya SSP ya senko bapesaki nzela mpona koloba te lokola bayokeli bango te balanda mibeko etali bango peuple ye moko akomizwa en charge nde yango totelemi lelo mpo ya liboso ezali kosenga seni ezala mpenza ya solo indépendante mpe ezala depolitise mpona ke na 2023 tozwa baelektio oyo esengeli mpo ke president oyo akozala wana atanga mpe resultat oyo peuple akotia babiletin na ye na bai avant marche ya mokolo ya lelo ya bandeko ya force sociale pe politique mokolo ya lobby tozalaki kuna na ngambo ya UDPS boyeba te ezalaki journée ya base eyindaki ya kosakana te ye moko Jean-Marc Kabunde président AI azwaki maloba. Vendredi 12 novembre 2021, esplanade ya 10e rue limitée, liboso ya siège ya Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS na mokuse, ezalaki envahi par une foule immense, ya ba combattants na ba combattantes, pe ba cadre ya UDPS, oyo ba utaki de tous les quatre coins, ya ville province ya Kinshasa, pour na ko célébrer journée oyo ba bengi, journée de la base. Donc, ezalinde mokolo oyo ba militant ya UDPS ba telemelaka mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi a retiré signature na ye kuna na Genève. Ambiance ezalaki au rendez-vous, loyembo, mabina, surtout hymne ya UDPS ezanga kite. Union pour la démocratie. Maloba, 520 gigas, le président AI
ya UDPS Jean-Marc Kabunda Kabound abandaki nanu na kwapeze ba combattants po na mwa nungu nungu ya conflit interne na parti a profita ki pe na même occasion po na korekadre ba membre ya UDPS oyo ba uta libanda ya mboka bazwa ba poste ya misala kasi ba commande ko sala makita po na koluka ko bundisa parti na ba élection ya 2023 kasi moi je peux pas comprendre que ton huit pouvoir batoulelo yo bazwi ba poste na compte ya UDPS bazali ba folani bazali ba songolo pakala bazwi ba poste je dis bien bazwi ba poste ya minene na mboko grâce ya UDPS bona lisolo ya banzembo oyo ezali kolobisa mikolo yo oyo bino moko boyebi Jean-Marc Kabound atalisi boy le loto komo yoka na ba réseaux sociaux ba sa la kutu makelele oh nzembo tondini yango bayemba nzembo ndenge balingi biso toza steto sala musala Pona kobakisa 520 giga atalisi détermination ya ko accompagner chef de l'état na ba effort nyonso azali ko sala pona kozongisa kimia na est ya mboka. Kipe tolandeli malamu. Soki tolandeli malamu. Complexité na complicité ya makambo est et bena bazana sima wana. Bongo lisolo oye taliba marche na nzela Jean-Marc Kabunda zanga kipe malobate. Est-ce que élève a coquille qu'on est à mettre na yé? Nganga soit informé moi na yé, a tika kana sete moko bongo. Sombele Souka Bisanga, na micro ya Pro Congo Mag, vice-président ya dynamique des 13 parlementaires, maître Richard Kabatela, a bakisa ki peboui. Moutou oyo a bangi sa UDPS. Moutou oyo a bangi sa président de la République. Moutou oyo a bangi sa DTP nan la botamite. Journée elle est le zara qui journée en voula ndenge balobaka na Brazzaville mais boye baté mbula oya makasi ebeta ki esala ki pe ba degana yango bino moko botala soki voula ebeti na capitale ya République démocratique du Congo en tout cas bari na yango ezalaka jamais épargné na ba inondation neti awa tozali na avenue Bangala na croisement outwele na commune ya Kitambo mayi etondi na ndenge ya kosakana te bino moko bozali komona ya koloba mingi ezali te botala ndenge mituka ezali konage na kati ya mayi oyo shwa ezate bande ko ya moto okutu basundoli ba moto na bango na kati ya mayi c'est sûr bake ko bata makaka mvula awa penza swa ezate tiyo d'échappement na radiateur esukwa manango kaka na kati ya mbula oyo population tangwa mona ki kamera ya Pro Congo Mag abanga ki atan vulate abeleli bakondi basa le loko yango jele keiti na velodrome je passe velodrome ki c'est la Kitambo c'est la matérialité donc prolongement ngo yonge machi na presse kasavu na makadama kasavu oyo kina magazin sala mai nenge toni ata niveau ezate donc passe na passe Tosuka kikaka na komini ya Kitambo te tokita kipe awa na wileri précisément entre ba komini oyo lingua la pe Kinshasa bino moko botala ya kolobeza te anga ye Oyo nini, fleuve du Congo, toto zakaka, na route principale, koka mwa, avant okati sa awa, il faut ba me mayo na pusu, mitu kakutu kozinda, e banga kanongo lisusu te lokole komande bambisi, angaye, wileri penza, ezali berso ya inondation, anakati ya ville ya Kinshasa, ya pa moyen, gouverneur Gentiny Ngobila, fait quelque chose pour boye, ezali soni, Pasi pe mawa, komona en pleine capitale, makambu ya boye esale maka. Bakangi miibi ya Pascal, bango bazalaka wana neti motozo lingate kelo pape mouchoir tope mayi, nzoka ba grand voleur, bino moko botala soni.
Tozali awa na wenze ya Pascal na ngambo ya Masina en face ya route Mokali bana mibali oyo bozali komona na bilili basimba kande basache na maboko neti bakopera pona kosala semblant nzo kande ba vrai miibi oyo banyokola ka population kotoyo na ndenga kosangana te kasi avamba kende kosala musala bango koyiba esenga kande baza na état d'esprit moko boye yoka neti oyo ndeko avant kende koyiba ozanga na posa nini olobi Situation ya bana mibali oyo ezali pe kolekela ba policier ya Pascal Pamba te bakangaka bango soki batindi bango kuna likolo bamoni bango lisusu libanda boyo kabino moko témoignage bana oyo nde batungisa biso mitema na tima na pasi na suka bana oyo bazokende bazozonga debite nde abimisaka bango soki balaki batu ya régime toyebi te a tout moment bana oyo bakendaka bazonga yo tokaki bango nini normal, mais moral. Si ko atabi no moko vraiment, biloko boy penza, oh tolo bate, toko lo baka kakino tangu toko mona ke mutu nyoso, akomi komitia nesika na ye, pe akomi kotosa mibeko. Boye ba malamu ete justice, et tombo la kamboka. Batu ya boy penza, esika na bangwe si e yebana, bake nego sala bilanga. Dans le gogo la diarrhée. Polémique autour y a gratuité et enseignement et Zali Bongo continue Kosa le Madepite gouverneur de la ville Gentini Ngobila. Aleka ki Bongo na arrêté pour na kota lisate misole kofutama $150 pour na bana maternelle. Pe bande ko ya secondaire ba ko continue ko futa. Mais ministre Tony Mwaba a confirmé na ngambo na ya lobite gratuité et Zali kaka pour na bana ya primaire. Bolanda. Si makotambo la arrêté oyo ya gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentili Ngobila mbaka sur fixation ya ba frais scolaire na monta ya $150 américain pour na ba classe ya maternelle pe ya secondaire na ba école publique pe privée. Ministre Tony Mwaba aye ko silisa ba incompréhension nyoso sur arrêté oyo ya hôtel de ville wapi e pa ya tel si que yango eza ko simba ba école gratuite te oyo ezali kaka effective na niveau ya ba école primaire. Ministre ya EPST a réaffirmé lissousou que école primaire ezali kaka gratuite pe yango ekotika la non négociable. Arrêté oyo ya Gentili Ngobila sur fixation ya ba frais scolaire etali kaka ba école maternelle pe secondaire yango ekozalaka gratuite ata soko mokete. Kasi bosimba ke frais ya fonctionnement oyo ezali fixé et pa ya gouverneur ba prévoir kaka ba appui ya mouke mouke pa ya ba enseignant loko la transport kasi salaire te pe bango ba kozwa ba enseignant en charge te c'est-à-dire charge ezongi nango lisusu e pa ya ba parents boye ba ke ministre ya EPST Tony Mwaba atindi déjà correspondance e pa ya ba gouverneur nyonso ya République démocratique du Congo wapi e pa ya tel si bango ke ba frais pour na école primaire ezali définitivement supprimé pe ekotika la non négociable. En tout cas situation oyo eza ko tchambutu mutu na mitu ya ba parents pour depuis rentrée scolaire bane belé bazali kaka na ndako alors que bango bazali ko ganga na micro oh école primaire ezali gratuite ba enseignant bazaka kana grève toza déjà ko tondre à 2 mois depuis reprise ya ba cours. Ministre Tony Mwaba banda bakenda ko yokana na ban syndicat kuna na mbola loge ti lelo ata solution mon côté tomona kaka ka ba selfie eza ko tambola ba réseaux sociaux alors que avenir ya bana ezali mise en jeu total ananou peut-être semaine haute ezali ko banda ba enseignant ba ko kipe ko zong la ndela ya classe wet and see et le baba anglais fulu estalemi bongo ngomba ya Golgotha na kati ya marché de la liberté administrateur azan na voyage to pa azan na Kinshasa boyoka binomoko ndenge ni population eleli
oyo bozali komona ezali na yango volcan ya Nyiragongo na Goma te kasi ezali nde montagne ya fulu oyo esalemi en plein marché de la liberté toza na masina kotala yango boye okokanisa eza décharge oyo ezalaka na Brésil place badomini bakendaka kolokota biloko kokamwa fulu yango eza komata se komata toyebi te soki elingi etuta nde mapata ya parce que eza na kati ya wenze esika batekaka biloko ya kolia awa penza tobenga yango berceau ya tifoïde to nini population abeleli kini bopeto ya gouverneur Gentil Ngobila. Gentil Ngobila azali gouverneur kaka ya ville awa na tiango azali gouverneur te azomona te awa volcan bien nini elingi esalama awa tozo comprendre te elingi tuta mapata bien kende wapi donc biso ya gouverneur aza na ye te Gentil Ngobila atalaka kaka ville kotonga monaka te un jour volcan ekosalama awa. Est-ce que na Congo na biso na Kinshasa ou esika bakoke no bwaka fulu ezate? Sikoyo bino pe bolo bananu esali ndenge nini po fulu ekoma ti na niveau oyo. Fulu oyo place pour le fulu ezawana ezala kitaka place ba ezawana. Ezala ki bien to bandi ko teka place wani. Quand on a fait le mouquet, tozo pousse to katisi ko to. Toza na poto ya kwati, a poto ka lobeki, na kota ki pona nda bon ta boka, boka za la lam. Eza la kitoko, ba mama bali, ba mama batera ne bali. Le lo, tinyo sa lobeki tozo mone no mokote. En tout cas, likambo eteli bosoto na capitale ya République démocratique du Congo, tozali na kisasa. To yebite to lobali susu nini poto sili mayele. To kote la yango prière ya 100 jours loko la mama male la londi. To peto mate la yango mangengenge. To zali komo na kin bo peto. Eza ko sale makaka na ba makadam. Kasi na ba balabala. Bo soto. Na bo soto. Population pe azali ko zwa na ye kaka conscience te. Alors ke bangonde bazala kaka ba vitime. Sikoyo. Nani wana azali ko suba biloko pembeni ya poubel. Eza kaka bino. Po bakondi. Bango bakota na bango ba supermarché. Boyete boyete. Na bino population. Na gouverneur Gentil Ngobila mbaka. Bo luka nanu solution. Po na fulu oyo. Eza ko mata. Se ko mata ngomba awa. Na kati ya marché de la liberté. Hôpital Les Chip ya mama Olive Lembe o ezalaka bongo na bibwa ezalaki primé mokolo ya lobi na trophée monene bolanda bino moko esengo o ezalaki na motema ya batonyo so bazalaki wana. Restaurant Jolive o ezwami na commune ya Gombe sur boulevard du 30 juin et servaki de cadre mokolo ya vendredi 12 novembre 2021. Bona koyamba mobange na cérémonie oye sangisaki, la femme au sens humanitaire. Pe la patronne numéro 1 ya centre hospitalier Initiative Plus, Chip Namokuse. Et longona ba cadre pe ba personnalité médicale ya Chip oyo bayaki ko présenté na maman Olive Lembe Kabila. Trophée oyo Chip e outi ko zwa depuis Brazzaville Mikolo outi koleka. Loko la meilleure hôpital ya Afrique centrale Mobimba. A travers dévouement ya équipe Mobimba ya ba médecin oyo bazali ko kambama. Par le coordonnateur et médecin directeur Jeff Dalaja. Boyba que na émotion wana nyoso, la femme du sénateur Joseph Kabila Kabange ya zwa ki maloba pona ko remercier équipe Mobimba ya Chip pe atalisa ki attitude ya mawa pona insécurité wezali ko lekana kuna na S ya RDC talatina a dédié mbala moko trophée oyo na ba forces armées ya République démocratique du Congo na ndenge bazali ko sala manso pona ko bengana monguna nde na yango maman Olive Lembe asengi ete ez Zali ya motu ya mingi to soutenir état de siège oyo pambate. So ki to simani na maboko, to ko trouver solution na makambo oyo nyoso. Pona konsukisa, maman Olive Lembe, ayeba ki bongo lisusu ko félicité équipe ya Chip. Na ndenge bakoti na vision na ye ya kopesa na Congolais nyoso, quel que soit son rang, ba soin ya qualité, pe na moins cher, na ndenge elongo bani. En tout cas ya boye zali kaka a félicité pambate. Mama waro esi eyebana ete ozalaka toujours na passion ya bayimboka po bana bibwa bandimi na bango ete misala ya Chipe monani nya pa na dire. Après victoire na match ya RDC Tanzanie, président de la République Félix Antoine Tshisekedi auti bongo koyamba ba Leopard pe atalisi bango te soki bameki kaka kopesa qualification na RDC po na Coupe du Monde oyo. Bakozo ba surprise. Bolanda commentaire.
3-0, nezali score ya match entre Balopa et El Colo Congo na Bataifa Star ya Tanzanie. Ezalaki na cadre ya 5e P avant dernière journée ya éliminatoire ya Coupe du monde Qatar 2022 oyo ebetamaki jeudi 11 novembre na stade Benjamin Mpaka. Victoire oyo Balopa liboso ya Bataifa etiki mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Kimiate oyo ayebi na kopesa longoni na bafofu congolais na lolenge basili kolonga ba Tanzanie na mabele na bango na boyende. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi asengi na ba 11 nationaux ya kosala kaka lolenge moko dimanche 14 novembre na stade des martyrs na occasion 6e pe avant dernière journée wapi Balopa ya Colo Congo bakoyamba bongo ba ekiri ya Benin. Pambate, mboka mobimba ezali kotale la bango po na kalifikasyon na Coupe du Monde. Na même occasion, mokonzi ya mboka abengi ba Kongole nyonso ya kosoutenir Balopa ya Colo Congo. Bo sengeli kweba ete Balopa Kongole bazali bongo 2e na 8 points, na sima ya Benin wazali komene 1e na 10 points. Pona ko espérer qualification Balopa congolais bazali obligé ya kolonga na stade des martyrs. Avançons seulement Polobi et koleka lelo. Page rose ya mokolo ya lelo elali bongo na Angelou Mawete Nzita fertile oyo maman na ye to pe ba parents na ye bazala ba landi ya po Congo manga. Ozala ki ebele na kati ya avion ya information a mokolo ya lelo to pesi bino merci po na fidélité confiance o bozali ko renouveler na po Congo Mag magazine bino moko o ezali ko sala bino mosala en temps réel na ba information to kutani mikolo mizali ko ya po na ba information mosusu mesino merci kaka na équipe rédactionnelle oyo po na mosala pe oyo bazali ko sala la bino to kutani lobby.